Bonsoir, bonsoir. Ezali ngai ndeko na bino, ngai frère na bino, ngai leki na bino, donc naza nyonso to mpo na bino na nkombo ya Nico Fernando. Nasali un peu de video oyo mpo nameka koexpliquer monde ndenge Nzambe alobi oyo yo oyebi to oyo oyebi te, faut koluka osala to wa apprendre. Botala lelo ndenge monde ekomi na vitesse, ndenge ekomi otambolela. Mais faut tolinga toyeba ke monde oyo eza ya biso te, ezali Nzambe moto akelango. Ndenge akela monde oyo, faut tolinga tolanda banorme ndenge ya tindi totambola na mokili oyo. Botala lelo eloko ekomi koningisa monde oyo, mutu nyonso to asatandaki nango te. Mais nakokoloba, botala nano verset biblique, botala na Jean 14 na premier verset ti na deuxième. Bon, toa na temps te, tomeka kotanga mpo video eza na minute ya moke. Jean 14, premier verset ti na deuxième. Oyo akozala na Bible ameka kotanga makomi oyo eza kuna na kati. Bon, eloko tolingi olobela concernant monde nde ekomi kotambola, botala maladi oyo euti kobima ya coronavirus, ndenge epaniquer monde, ndenge esali monde banini. Mes frères et sœurs, oyo ezali réalité ndenge monde ezotambolela. Tozwa yango blague te, tokanisa teke ezali ke blague to nini. Non, eza réalité mpenza ya monde. Monde etambolaka boye ndenge bozomona. Soki oyo baza na connaissance, oyo bazolanda ba internet, oyo bazolanda badocumentaire na baTV, bokocomprendre évolution ya monde ndenge nini etambolaka. Donc yango wana nazosenga na bandeko, bomeka kosala effort, bokotaka na badocumentaire ya monde mpo bocomprendre ndenge nini évolution ya monde ezotambolela. À part ça, eloko esatone ngai ke nameka kosala video oyo mpo nauti otala DJ Arafat auti okufa na année passée na mois de août. Mais avant kufa wana, déjà napesi bino date, akufa le 12 août 2019. Mais avant kufa, auta kosala déjà video moko concernant coronavirus. Alobaki mpenza ndenge lelo ekomi kosalama ke bakobeta bato. Donc à partir ya 5 heures, et donc à partir ya 21 ti 5 heures, bato bandobima libanda te, soki bobimi bakobeta bino. Donc eloko oyo elekeli ngai, yango wana bomoni nalobi non, nakoki kotika bana ya Nzambe te. Faut tocomprendre évolution ya mokili ndenge ezotambola. Soki oyo ngai te nalobi yango, DJ Arafat akufi moto alobi yeyo. Soki bokolanda image oyo, ezali ngai te, eza DJ Arafat. En tant que juge, le coro est des coros et puis j'aime m'amuser avec coronavirus. De 21h à 5h, si tu t'amuses, on te chicoter. Et puis, il défend personne. Il n'y a pas fait non, ce sont des fans de ce côté, donc faut tirer ici l'ami. Et le Yoruba n'est plus les trucs, ouais, c'est maladie. Donc si tu vas quand te chicote, reste chez toi. Ok? Donc ciao ciao. Et puis dites aux gens qui jouent les messies là, ils n'ont qu'à continuer après 21h, ils vont croiser les gendarmes et les policiers qui vont toujours les apprendre à bien courir, hein? Bande de basses. Yango wana bandeko na ngai, oyo bomoni ezali blague te, ezali réalité ya monde ndenge ezotambola. DJ Arafat ayebaki te akokufa, mais alobelaki eloko ya coronavirus oyo ta mutu moko ya monde ayebaki yango te. Ye ayebelaki yango wapi? Ayebaki yango na monde oyo ya bango bozoyoka. Donc bolanda eloko, bomeka kosala étude eloko, bokocomprendre réalité ya monde ndenge ezotambola. Biso totambola na kiignorant, tolingi koapprendre te, tolingi oyeba te évolution monde ndenge nini etambola. Baréalité yango ekoki kofongolaka mutu moko na moko mémoire mpo tocomprendre monde ndenge nini ezotambolela. Yango wana, merci. Yango wana, donc yango wana sikoyo le problème ezali oyo tu ndenge bozomonana, eza réalité. Réalité, il faut koéviter kobima libanda, kozala toujours na ndako. Soki omoni koza na problème ya mosala, oyebi ke eza mosala moto ezotinda yo obima, obimi. Mais soki eza eloko moko te oyo eza mpenza na intérêt moko kosala kite dire te, faut kozala na ndako. Bandeko na nga, oyo ezali réalité ya monde ndenge motambola. Koloba te ke nga naa na puissance na nga naa boye, eloko moko ekosalama mpa na ngai te. Non, monde okokota yango doute te. Soki yo lobi oza na puissance, bato mpe baleki oyo na puissance bayali. Ozoyoka? Do yango nasali video oyo mpo bandeko na ngai boyoka, bomise protéger, bomibatela, botalaka toya na bafamille, tobitika kaka boye te. Mutu to aza na besoin à vivre longtemps na monde oyo. Merci et bonsoir à tous. Nico Fernando ye wana.